Parce que oyebiki eza deuxième sortie ya artiste wana abimi mpo alakisa bato kaka bavisa. Et pourquoi? Parce que eza deux questions na kati wana oyo batunaki boss na ngai, bosser boss ya mboka. Neti na Bercy, naye moto ya liboso te, mais nga nabeta plus de 20 000 places. Balogique wana mpo nazalaka moto ya liboso na salle, ça c'est, je trouve ça. Bimi te na 54 visa na coiffeur na yo to cuisinier na yo akozala na podium ti. Voilà d'ailleurs. Mais pour mono propre na podium, faut bakato suki. Merci. Donc coiffeur aza na rôle à jouer. Merci. Po concert ebetama bien. Tozoya wana. OK. Koffi Olomide expliquaki podium. Jour okomona orchestre moko même ya bacubain oyo abetaka salsa Zulia na estara ye, okomona orchestre congolais moko eza na 54 bato na podium wana oyo todisi, mais ça ne m'intéresse pas. Na podium coiffeur ezalaka te. En plus, ntango obetaka Olympia, j'espère pas que artiste azalaki mokie nanu, amemaki coiffeur te, amemaki coiffeuse te, amemaki moto akolambele te, mpo azalaki no mokie, ayi local. Ntango baki obeta sous Bercy, j'espère pas baye kolakisa biso bavisa ya bacoiffeur na bacoiffeuse na bato balambelaka artiste. J'espère pas. Wese garçon moko babengaki Wese, ye ndenge aza wana C4 ameli déjà awa, soki ake kuna patapouf. En plus kuna na ndenge na ye nde nayebeli ye merci mpo bafuti ye na mafinga oyo afingi baleader tout ya Congo. Baza soki 12 journaliste oyo bazwi ba récompense ya mafinga, parce que Koffi Olomide amema bato na poto, apesa bango frais de mission. Biso mpe comme bokomi na mamu na TV, ntango bokoma mpe poto, toza na besoin ya 54 papa bachanteur, bopesa bango frais de mission ya place ya kolala na oyo ya kolia. Eza te na bandako bato na bachateau rouge omonaka bato wa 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 bapasseport ya bajournaliste na omema yango nasala yango te, bakisa likolo nango bolamu epolaka te. Lakisi bino kaka ndenge azopesa bango frais de mission, mbongo ya séjour. Parce que ntango opesi bato bavisa, oui, c'est bon, okosomba mpe babillet, oui, mais séjour ya bana bato bakolia nini mpo bakozonga babi bakokima te, donc bakozala na yo charge ezalaka kaka na visa na billet. Puis question mosusu bato bakotuna yo: esu yo wapi? Omoni nde napusa. Répondre no ke réponse na nga. Nazo répondre. Bandeko bakotuna yo ndenge oye mpe boye, olati kitoko, tobeta masolo ya 54 visa wana, olakisa bato bakotuna na nyonso wana. Eswinga wapi? Eswinga mpo Kabuya ti lelo aza na mokanda te, azaka afase. Akimaka. Vendredi 1er décembre 2023. Bruxelles, la Madeleine. Le Molodo Leader arrive pour un concert humanitaire pour l'Est de la République démocratique du Congo. Une soirée exceptionnelle où la musique et l'humanitaire se rejoignent pour une cause commune. Venir en aide à ceux qui ont tant besoin de notre soutien, aux plus démunis. Pour toutes les griffes partout dans le monde, je vous salue et je vous reconfirme que ce 1er décembre, nous avons un grand concert, un très très beau concert dans une vraie salle de spectacle en plein Bruxelles, la Madeleine. Réservez dès maintenant de places standard à 45 euros, de places VIP à 65 euros. Un supplément de 100 euros pour le meet and greet est disponible. Soyons là et ensemble, changeons de vie, unissons Umoja pour la paix à l'est de la RDC. Une production exclusive de l'orphelinat Gunguna, la Skifama et la ville de Bruxelles. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité, na actualité. Salut, bienvenue, chers amis téléspectateurs, dans votre émission Les News des Stars, na chaîne Abisso, La Voix du Peuple, une émission oyo tosala mpona koyambelaka bino bacélébrité na bino na ba différents domaines na bango. Aujourd'hui, nous tous congolais, mélomane na bonne musique, toza kovivre na bason ebele, toza koyoka musique ebele, mais parmi banzembo tozoyoka mikolo mwa mingi na babar, na bafete, na bandako, na bamituka na biso, et parce que eza mwa facile ya kobina, Mwinda de l'artiste musicien Koffi Olomide. Allez retrouver ses clips na chaîne YouTube na ye Koffi Olomide, ou soit vous télécharger, on a différentes plateformes à téléchargement. Et aujourd'hui, j'ai ce grand honneur de recevoir pour une deuxième fois son artiste musicien Yannick Dindo oyo tokosolola lelo masolo tout ndenge ezali. Retenez aussi la date du 21 octobre, demain, parce que l'autre eza vendredi, donc lobi Koffi Olomide afixe biso bakinois et puis bandeko bauti mwa libanda baye mikolo baza na Kin. Le 21, Koffi Olomide azolivre concert na ye na Pullman. Donc banzembo ya bien, babiloko tout bolingaka ekozala wana. Et nous allons parler de cet événement et puis na single euti koma mikolo mwinda avec Yannick Guindo. Bonsoir. Bonsoir Vincent Toulouse. Boni? Ouais, ça va, ça va, ça va. Yo Mama, c'est-à-dire? Yo Mama. Chapeau lati. Yo Mama eza ba marque moko ya mikolo. Eza ba marque moko ya mikolo parce que ba musicien na biso ya Congo ya so asali marque ya yo gangela. Parce que Yannick Dindo nasali pe marque na nga moko Yo Mama. Tellement maman na nga kufa, pe ya son âme, maman Yvonne Atana. Donc yango nakomi Yo Mama. Eza marque moko boye kala mingi te, bato bandolata yango mpe. Ok, eza yo moko. Marque na nga. Ok, Yo Mama. Yo Mama. Boni Quartier Latin et Koffi Olomide? Ouais, quand vous parlez du Quartier Latin, à tout honneur, à tout seigneur, je salue mon boss Quadraco Raman Moedabli, ouais, légende. Mwinda mwinde mwinda mwinda nakini mwinda. Actuellement toi na mwinda, quand on parle de distraction, lui il est en train de bosser, de travailler pour donner de mieux ce qu'il a. Quadraco Raman, je le salue et je salue tout le Quartier Latin. Voilà, lobi toza na masolo ya Pullman, eza ndenge nini? Déjà lobi nde toza boye, tokutana biso tout bachachoniste, balatiniste, badiva. Pourquoi Draco Raman? Toyaka na nkombo moko te, biso tona bafan mo ebele ya bakombo mo ebele. Omona mpena bachachoniste, balatiniste, badiva, toza na bango wana. Donc lobi, actuellement le grand Mopao bosser bossa mboka légendaire abengisi tout le monde boya koyoka banda Ngobila ti kote oyo aza, boya koyoka babonne musique, parce que biso Koffi Olomide bien na biso toza kaka na bachanson te, toza na bachef d'œuvre, bachanson oyo etikalaka, oyo so eza chanson moko ebima na 89, 84, mais lelo oyo so oyoki yango, oyoka neti babimisaki yango lobi, ya na kati ya légende bien na biso mpe, parce que Quadra Koraman ye moko asalaka bamélodie. Po mélodie yango te ekendaka na parole. Quand il y a pas une belle mélodie, atotie parole moko ebomi moto. Omona banzembo omonisa bachinois, biloko ya bachinois ebimi mango vite fait, vite fait, omona mpe vide. Non, parce que Quadra Koraman ya bon te. Alors lobi le 21, biso tout na Pullman ex Salon Congo, tobengisi bato tout baya wana excellence. Donc tenue de ville exigée, boya wana bosepela avec Quadra Koraman. Mwinda. Voilà. Ezokende nini? Eh, nayebi biso local oyo bayebisaki biso, me naomona ntina bachili oyo moto na Chili asali mwinde mwinda mwinda na Chili, mwinda oyo moto na Grèce, mwinde moto na États-Unis, moto na Dallas, oyo moto na Miami asali vidéo ya mwinda. Donc ça montre que Koffi Olomide, quand vous parlez, lui il est en train de bosser. C'est l'exemple de Mwinda, c'est un single, mais ta vitesse déjà, voilà. C'est-à-dire namonaki bino na bobetaki soirée moko privé na niveau ya présidence. Naki ndenge nini bato bakobina yango, tout ça? Talaka baexcellence, taka ye moko le président Faci Béton moko atombolo, moto asaliki lumière ekota, po nde to na plateau ya Vincent awa, po mwinda so eza te, tosala émission te. Oka mwinda, okoma mwinda, oka sucre, plateau sucre boye, miel, po mwinda ezali. Donc ntango balobaka artiste aza, comment je peux dire, aza éducateur de masse, oui, c'est normal. Ntango bino bofinga Koffi Olomide ye na bino kaka mwinda ti toyaki nanu butu, ntango etana kasi molili, ntongo ntango etana kasi butu molili molili. Bato babi oh, me ndeni va oloba molili boye te, nzoka va na interpelle bato ke te, oh. Ya na bacouche mosusu na bachangu, na bakimbantseke, na bakote bafin fond bangaba ezalaka molili ente, mpe na boulevard na biso mpe tozalaki molili. Mais tant Koffi alobi ka mwinde mwinda, oka excellence na biso le gouverneur, le sage gouverneur na biso tozalaka na ye moko akoti mwinda avec l'autorité morale ye mo Faci Beton aza wana, mwinda ekoti. Omonaki so okoti na armée na biso, mwinda ekota, basoda nde banda olela lobi, lelo mwa genre ekota, ocomprendre? Omonaki mwinda ekota na kati ya gratuité, mwinda ekoti. Donc mwinda eza partout, mwinda eza kaka te kaka na musique, mwinda eza ti na domaine ya politique, social, partout, couche tout. Voilà, donc lobi bato bakoya bakoretrouve mwinda et puis bangobila, bafuta. Bangobila, bafuta jalo, badiva, badiva, bamorengo, nyonso wana. Donc banzembo tout. Désespoir, tout ça. Désespoir, tout. Banzembo tout Kofi asala ya malamu, batube oyo etikala, batube bamino, bokoyoka ngo lobi. Donc lobi avec Quadra Koraman bilobi. En plus, âge ya Quadra Koraman, Vincent, il faut le dire, âge ya Kofi Olomide, na âge oyo aza nango, ayembaka, donaka ti lelo na podium. Tondimi te baleader mosusu oyo bakomi na âge ya Kofi Olomide, andoyembaka nde Kofi Olomide ayembaka. Po déjà neki lelo ekoma, omona mpena ntango okóma na 60 ans, omona mpenaka ebégayage mpena na mama wana bototine nde ekomi boye. Mais biso toyembaka autotune te. Kofi Olomide aza autotune na voix na ye, aza da autotune. Yango âge na Kofi Olomide eza âge ya baorchestre na bango te. Niveau ya Kofi Olomide eza niveau na bango te, parce que na âge Kofi Olomide aza nango, abetaka bastade, abetaka basala minene. En plus, lobi il va assurer avec ses chansons. Eza teke banzembo na nga moko ekomi micro ebendi ngai, non. Avec Kofi Olomide, de 22h30 jusque place elenge omema biso, bobando sentir kaka ke azopesa biso. Voilà, là on a nous tous vu changement ya coiffure ya Kofi Olomide. Parlons-en, c'est une star, c'est une célébrité. Tout le monde a biso système ya ba Elvis Presley et tout ça. Tout le monde a zongeli coiffe na yo to misa na okala. Voilà. Mais normalement, Vincent Toulouse, c'est un artiste. Artiste a changé biso kaka, alors caméléon. À place oyo amoni bleu, akomi bleu. Place akomi jaune, ekomi jaune. Normalement, artiste ayebisi bino déjà, ata lelo ba innocent babimi, ata lelo ba Gaz Fabulous babimi, artiste azaka artiste mpe azobakisa lisusu intelligence ya batouche. Normalement, on a fait une émission avec vous ici récemment. So otali coiffe nanga, c'était pas comme ça, tu vois. Mais lelo so bato batali ya nini, ya comprendre, oh, njongo akri mwa mosuki yango eyaka moni locks, eyaka moni te, parce que moto acomprendre ya suki. Donc eza mpe ndenge moko na Kofi Olomide, Quadra Koraman légendaire. Donc acréelaki bino système moko boye, bocomprendre ke te, musicien akomaka mokolo te, musicien mpe akomaka koko te, musicien mpe akomaka papa te. Musicien atikalaka kaka musicien malgré âge, mais azaka artiste. Tant que opesa bino kaka le meilleur, est ce que kia obike mwinda mpena, Vincent, na ndenge mabe te, mwinda eza danger. Oye babora bato mosusu babimisi batie mwinda awa, obike nga mo navanda dans une place que je peux pas citer le nom, navanda place, obike babeti baplan, mais to batie mwinda, eh. Na moto alingaka Kofi te abimi. Oyeba nini kalingaka Kofi te? Tomonaka place toyebi, toyebi ke ye aza motu ya ye, mais abini moye mpe na filme eza te, mpo biso toka biso bato bongo te. Mais so ezalaki bango oyo ofilme motu na biso mo aboyaka biso, mais tala ye azobina. Donc ça montre que Kofi Olomide frappe fort. En plus, na générique mwinda, c'est pas un animateur qui a animé, c'est Kofi Olomide. Alors allez-y savoir que vous comprendre que Quadra Koraman akomotiana na baanimateur panzi likolo. Donc ndenge olobaki, moto wana koli to moto wana sili, po aza kaka na Nzambe aopesa kaka mamayele ya sika. Et là, on nous parle, il y a date, il y a le 25 novembre, Kofi Olomide a participé dans le festival Café aux Amours en Suisse. On voulait juste savoir, ça sera avec le Quartier latin, il y a Kinshasa, bino bozo qui nous accompagne Kofi, to aoza ba ba biso ya fashion kuna. Normalement, Vincent, Kofi Olomide n'aime pas qu'on vienne à la toile ou bien dans les émissions pour parler à moni date na biso tokokende biso, parce que papa nanga Kofi Olomide, boss na biso, boss nanga azalaka non suiviste te. C'est pas que si je suis pas suiviste, bato bazo suivre makambo bato baosala mabe, non, non, non. Kofi Olomide alingaka asala makambo na ye. Oui, le 25 novembre, bel et bien Quartier Latin International. Quand on dit de Quartier Latin International, banoko bazalaka awa na Kini, parce que biso moto international ezalaka awa na Kini. Donc Quartier Latin International au grand complet. Le 25 novembre. Le 25 novembre. Donc dans 2 ou 3, dans quelques jours. Kala mingi te awa Quartier Latin. Mobike ba rendez-vous ngolo eza te na Schengen. Quadra Koraman. Ah. Oyo nayebi information nazo, nayebi ke mikolo soki mpe na Schengen okoluka rendez-vous, en tout cas ti année prochaine. Bon, totala nano, so biso mpe ti année prochaine, totala nano. Mais j'espère pas avec Kofi Olomide, parce que la date, c'est pas un concert de Kofi Olomide, c'est un festival. Il y aura de grands artistes qui vont prester là-bas avec Kofi Olomide, icône ya mboka na biso, ya monde. Eh, après Michael Jackson, moto aleki aza te, po ye abundaka na Michael. Depuis Michael atika biso, donc grand pote akoma obeta batutu. Donc carrément le 25 novembre, Quartier Latin International au grand complet, on sera là pour prester na concert wana. Na festival wana. Festival wana. Yannick Dido. Et à part ça, eza makambo mosusu biso oyaka te koloba, eza habitude na biso te. Parce que à part le 25, on a des dates, il y a ba voyage, il y a ba libanda libanda moye. Kaka na ba Schengen wana kaka. Toza na voyage aux États-Unis. Donc mambo ebele, donc biso bien na biso nde, hein. Je peux pas venir ici na lati bien ou bien na défi veste ya dongi ekopasuka mpe so na tie boye me na tie likolo boye na ye omoni biso tokende tokende. Oui Vincent, il faut savoir que ya na bamusicien mosusu bana baorchestre mosusu bakendaka mpe bapoto, momona alati kechi mpenza ya zambi wana na bodi moko mpe otali mpe namonaka bayaya moko boye na biaka na ye mpe mikili bazwaka bavisa ba 7 ans, wa 7 ans na expiraki, bapesi su 7 ans. Nde visa baninga, nde visa na bino baninga esui bino makasi, eh? Visa ya baninga. Eh, ndenge esui makasi. Eswanga so na ye émission na lingwanda nde na eshike clambo, la maman de quatre enfants na Belgique, aotalanga nde na ye propre mpena boye, ekoswa biso te. Biso osepelaka na mama malamu ya bato, mais bato basepelaka, bato baka na pasi ya komela ti soki biso tozwi mama malamu oka mpena moto mo déjeuner komela elour, appétit eza esu te mpo Koffi Olomide azwi mama malamu. Ngai aza nanga banki te, babi lisolo ya bavisa ebeti epesi mwa mbutu mbutu mikolo oyo. Bon, eza question batunaki Koffi Olomide. Koffi arépondaki pas parce que azorépondre mutu. Mais biso sikoyo, biso la totalaka, tosalaka mpe baanalyse na biso, tomoni ke façon batuneli ye question eke ndenge na tendance moko boye ya masolo ya bavisa ya musicien na ye ya kala Fally Ipupa. Ntango batunaki ye makambo ya bavisa, tout ça, bane ya bino eza makambo bango basala déjà. Et puis aposaki, alobaki elo moko, alobi mokolo wa bio 54 visa boboyela na orchestre, soki na podium batie ye 54 visa comme ça, bayela ye masolo yango. Mais de l'autre côté, tomoni mpe l'artiste monsieur Fally Ipupa éclairci biso, koyebisa biso ke musicien ya monene nyonso avoyageaka na équipe ya bato ebele, akomema coiffeur, akomema chauffeur, akomema staff na ye. Bimusicien nyonso ya monene, ata ba Michael Jackson wana, bano voyage na ba omona mpena de jet mpena do ya bamusicien kiti ya bato boye kiti. Donc musicien avoyageaka jamais bato moke. Musicien monene nde moto akendaka na bato ebele. Donc pour dire que o 54 musicien tande nanga 54, donc so oza artiste ya monene, il faut mema bato ebele. Mwa analyse no ekozani par rapport nango? Soki loboko eyebaka pasi oyo luto emonaka na ntango ya bobalusi biloko, mela yokelaka yata mwa mawa swaidere. Oyeba maloba mosusu toyembaka ya maloba ekangaka bato moi. Lelo oyo Koffi Olomide balola biloko po frère na biso to ndeko na biso moko boye. Quand je dis de frère, parce que lelo tona Quartier Latin, omoni berceau ya Quartier Latin, omoni institut ya Quartier Latin, bachange kaka bacouleur, babanga wana, bapupitre wana, bagrand prêtre wana baleka wana. Biso mpe toza wana, biso moto toza wana na miniti. Et le professeur, le maître, c'est toujours Koffi Olomide. Nzungu Koffi azwaka temps ya kobalola mpona koservir bato, lelo bakoma bato. Moto moko ta kozwa nzungu lelo abalola mpo aservir Koffi Olomide. Faut savoir oyo eloko bato bazobosana yango. Moni nzembo wana eza mpe nzembo moko boye ya leader moko mpe boye, lelo akoma leader moko awela nga na le premier, nga na ale international. Mais ntango Koffi Olomide ayembaka soki loboko eyebaka mpasi oyo luto emonaka na ntango ya bobalusi biloko, mela yokelaka ya ntamwa mawa zwa idere, yobebisi motema na nga na oyo osali ngai. Yoka sikoyo réponse: nga nalingaka yo mama ye te, nga nayinaka yo oh, mama ye. Tozoyoka place makambo yango eza. Yo moso oloba olingaka motu wana, balolela yo lutu na bilei mpo aservir yo, mais yo moko komo obomaka ye. Oui, parce que réponse wana, nzembo wana ezalaki olingaka ye te, oyinaka ye, mais osalaka mwa semblant. Sikoyo tokende na makambo mpe mwa. Nasisa, Vincent, pardon, s'il vous plaît, nasisa mwa phrase na ngai po eza question mwa molai. Ngai na explique yango na ndenge mayele makasi mpo bato bacomprendre. Te, oloba te, koexplique na ndenge mayele makasi, parce que ntango olobi boye, toki tobima hors contexte. Contexte na biso, tosolola. Voilà. Contexte na biso ezali tosolola. Voilà, tosolola. Fally aleki na télévision, annonce bavisa na ye. Ndeko na biso Israel Mutombo apose Kofi pression. A posé Kofi question en rapport na makambo ya visa. Et quand il parlait de ça, nous tous, on a compris que Israël Mutombo, Kofi peut-être ayebaki na ye te. Kofi peut-être pas ayebaki na ye te, aza nene information te. Vous comprenez? Ouais. Mais Israël Mutombo, ntango a posé Kofi question, a posaki yango en rapport na bavisa ya Fally. Et Kofi apesi réponse na ye pour dire que makambo wana basi basala yango, eza eloko ya sika te. Ye kuta amema bato na Poto, bazwa kutu, akomi, azwi doki na Belgique. Et puis on lui a dit, mais omemi mpe na 54 ya bino, mais na podium jamais okotanda 54. Mais soki otandisi moto otanda 54 musicien na podium, aya wana nde na répondre. Wana eza réponse ya Kofi Olomide. Merci. Zala sisa. Donc, c'est-à-dire question, réponse ya Kofi, Kofi alipesi réponse na ye pas na idée na ye. Nayebi ngai nakokota na moto ya Kofi te, mais oyo nayebi ke Israel, ntango atunaki biso nyonso tokovenaki, Israel atuni ye question par rapport à bavisa Fally. Réponse sikoyo ya Kofi oyo apesaki, nalobi mpe te ke ngai mpe na affirme te ke Fally aye korépondre Kofi te. Na affirme yango te, po bato batala mpe biso yano moko bakendaka na biso mwa genre. C'est-à-dire ngai na affirme te ke Fally ayeki korépondre Kofi, mais ntango nalandi Fally, na tire eloko moko, nasali analyse par rapport oyo Kofi alobi. Fally alobi bo, alobi musicien nyonso ya monene, soki azovoyage, amemaka bato ebele. Musicien to ya monene. Atangi exemple ya Michael Jackson, oyo nanga toboya te ke azokende kutu na baavion mibale. Et puis ye na staff na ye, bato amemi na Poto, ngulu aza te ke motu moko awuti libanda te, ezaka bato oyo biso nyonso toyebi, tomonaka ye azalaka na bango, azalaka na bango. Donc ngulu aza te, mpe moto apie mbongo te mpo bamemi na Poto, eza bambongo ya ye moko Fally, bana na visa ti na billet. Yo nalobi je wana, yo olobi nini mpo nango? Nako répondre sikoyo. Vas-y. Est-ce que coiffeuse ou bien coiffeur akosimba ngongi to akosimba guitare basse to akosimba micro te? J'espère pas. Donc Kofi Olomide, étant qu'un intello, étant qu'un sage papa, soki ayebaki question wana oyo batunaki ete, ayebaki propos nango te, mais il a répondu quand même sincèrement. Soki ozwi 54 visa, nandimi te na 54 visa na coiffeur na yo to cuisinier na yo akozala na podium ti. Voilà, d'ailleurs. Mais pour mono propre na podium, faut bakato suki. Merci. Donc coiffeur aza na rôle à jouer. Merci. Pour concert ebeta mabe. Tozoya wana. Kofi Olomide expliquaki podium. Leader te maza mayele, bemo mayele pe so eleki ebimisa biso mwa ba hors sujet. Na podium coiffeur ezalaka te. En plus, ntango obetaka Olympia, à l'époque ya ba animateur oyo omemi mikolo, ntango obetaka série na bango. Eh, toswana ngai. Eh, toswana ntango babetaki, toswana ntango babetaki Olympia. J'espère pas que artiste azalaki mokie nanu, amemaki coiffeur te, amemaki coiffeuse te, amemaki moto akolambele te, mpo azalaki na mokie ayi local. Comprenez? Wana ntango babetaki Olympia. Ntango baki obeta sous Bercy, j'espère pas baye kolakisa biso bavisa ya bacoiffeur na bacoiffeuse na bato balambelaka artiste. J'espère pas. Tu comprends? Monde d'actualisation, Vincent, mpona ye biso lelo, mpona kochanger donné, hein? Omoni bitumba soko kote oyo babeti nga mpona mbrie bato Congolais alingaka mwa actualité. En plus, actualité yango eza na omema bato, bato mosusu no bakenda bapoto te. Oui, bamama mosusu bakumisa Nzambe, mawe amemi mwana wana nza. Tu vois, omo change actualité, eza ke Ferre Gola abimisi dynastie, ezobeta bamusicien ya génération na ye oyo ye azobeta sikoyo, mpo bachange, batrompe bato, balakisa bato ke omoni kuna basala eloko te, biso boye, parce que oyebiki eza deuxième sortie ya artiste wana abimi mpo alakisa bato kaka bavisa. Et pourquoi? Parce qu'ils a deux questions na kati wana oyo batunaki boss na ngai, boss ya mboka ya liboso na mpona yebi soki moto wana akataka suki. No, tomona moto akataka suki te mpo un an. Ata normal artiste nayebi te, bon, comme akomi international, komomema na bato balambaka na podium wana, il faut koto batya bacoiffeur, koto musique ebeta, bacoiffeur baokata bato suki, koto kuna moto akolambela bato likolo ya podium. Po Kofi Olomide a bien expliqué, abi na podium 54 personnes, jamais mokolo oyelanga na podium ya moto 54 personnes. Ah, allez, il fallait répondre Kofi Olomide que oui, na 54 na tuna memi bango to bakozala na podium. Ngulu aza te. Toyebi ke bamusicien na biso mingi bamema bangulu, toyebi, je confirme pas, mais toyo plutôt toyoka. Quand je dis je ngulu ate eza lokola ngulu ate bangulu baza te. Bato tu baza wana, toyebi bango. Yala motu moko to oyo amemi wana, toyebi ye te. Bato batikala etolo polele wana mpena, bato batikala etolo polele wana, oyebi bango. Merci. Comme boyebi bango, yo mpena oza sire mpena ndenge baozonga bato wana tolo polele. Tala Vincent, oyoki monde ya pasi e nga mpena neti Koffi. Oui, Koffi Olomide amema bato ebele bapoto bafukama te. Koffi Olomide amema, Koffi Olomide amema déjà ba na badoublure de drumer champion Ilele Cambodge, apesi ye mbote, tokei Bercy. Koffi amema basoliste, babasiste dddd, mais na baorchestre wana, ntango bomema bato oyo olobake botindaka basala mafinga, babetaka bato na barincoin na bino, place bazalaka, so bamoni bato basangeli bango, bofuta bango nde na ba visa wana. Alors mutu mpe yango, il faut oyeba mpe kosala ye mosala te oyo otikala tolo polele likolo ya poto. Bon, ntango okoma jika 2 ans après, obeba na moi eye aya, oyebi nde bazongisela image ya tolo na opolele yango. Omoni Nzambe, mwana Nzambe alobi, omoni liboko epesi na gauche, droite ekoyeba te. Quelque soit bacombattre yo, quelque soit bato bandimo te, sala makambo no kaka ndenge osalaka wana. Ntango bando osala ngo, osala te ke bato bandima yo, bandimo bandimo te, omemaka da bato, ça sert à rien. Oya na bavisa bana bato, tika bao batolo pele. Tala moto akofukamela Nzambe. Otuna, vous le dites quand vous, c'est bien, nga posaki yo question ya eloko yango, mais finalement nofungoli bapage, tout ça, banini batangani, omemi tout ça. Te, na explique yo mpe ke 54 personnes na podium baoza te, poso 54 personnes na podium, coiffeuse mpe fo azala wana. Bino boyemba, ya okata bato suki dans le vide, molambi mpe aza na bino boyemba, ya azobalola mpe na nzungu mpo baza 54. Eloko Koffi Olomide, il a bien répondu, 54 personnes na podium mokolo baozala, boyotunanga question wana po so omemi coiffeuse, coiffeur oza hors sujet, akati yo suki, atelemi na nsima kuna, azotala concert kwa fanatique, azali kwa podium. Acontribue. Acontribue na misiki te, acontribue na élégance. Mais econtribue na ndule non, yo mo oya olakisi biso style osali, style wana nano asala coiffeur. Yango moni nazongisi. Soki oza na moyen otambola na coiffeur wana. Yango moni nazongisi yo kaka 4 ans, 5 ans passé na Olympia, artiste amemaka coiffeur. Azali peut-être na bamoyen, non. Azali na local, bon, il faut le dire. Azali, moi je parle pas de local, azali na bamoyen te. Po yo ase référé que Michael international anomema de avion, donc c'est que série wana ya monene. Bon, c'est que série wana, ye acomprenait que azalaki nano international te, azalaki local, yango bande komema bacoiffeur te, bande kokata esuki kuna. Mais lelo comprendre que naza international, il faut namema bato. Oui, c'est bien bon, mais nga nalobi, à part bacoiffeur, bato oyo bafukamiki wana, est ce que c'est obligé? Ah, tant que leader, botelemako, c'est pas obligé bofukamelanga, mais otiki bango na ignorance po bakoyebisa ngo peut-être te, botelema, bolata biloko, ata babi ya sentiment na bango. Oui, mais yo oza mutu, yo moto osali bango mpo bazala na sentiment wana. Le faut longola bango sentiment wana ya kofukamela yo, parce que le seul Dieu tofukamela, Vincent, yo kenda pota mafinga te, oyo bien obena yango wana, bien obena nde oza na bato bakoyo bozalaka moto ya parti pris, mais ngai nayebi kaka moto ya parti pris te. Makambo wana dabosana. Mpo yo okenda moto ya parti pris na otikolo makambo. Yango nayebisi yo te, donc yo kenda poto, eza na bato oyo bazofuta bango. Oza bapreuve? Mpo na mafinga. Nde bolobaka wana, bozala na bapreuve. Mais neti nga na preuve yoka nsi ezalaka ndenge. Ntango oloba bafuta salaire. Ekeka moke ya bakomba bato mosusu nakofutotanga loko ba motu te. Ya loka misie moko bautaka na clan moko wenge boye, aza nzoto mike boye, loka moto abelaka tiber na ndenge mabe te. Non, non, on ne cite pas la télé. Te, tiber eza ozobeta na tiber eza malade. Ya bato babela tiber. Excuse nga, bonne guérison na bato wana mpe bonne guérison na frère wana mpe neti abelaka tiber. Wana oloba na Emilio Abraham. Nkombo nini, nayebi yango te, azaka mignon. Zelo olobi abeta na wenge, azalaka na Fali. Mignon nanu ya mignon na ya nzoto mikie lokwa mbanzi azalaka te. Mignon fo ozala taille s, oza mwa taille. Mignon abo masali. Yango nayebisi yo te, lelo oyo yo oyebi garçon wana azalaki musicien na orchestre matya mpe banzembo, ocomprendre? Mais lelo ça fait de la honte qui est un artiste. Oui, leader wana alekaki abi te, une fois nasengelaka ye bazongisa ye na orchestre wana mpo azalaka na baproblème. Oui, tellement ozalaki na babonne entente na leader wana, bayokaki yo. Mais aujourd'hui là, musicien wana oyo osengela, oyoki alobi bien, Nzambe ya mayele, yo osengelaka ye mpo bazongisi, mais lelo ose servir na ye. Po afingaka bato place ye azala, po récompense nango visa ya mafinga. Est-ce que moto wana azokende tant que musicien? Mpo wana oyebisa biso na TV ke te aza musicien. Non, aza moto ya mafinga. Azwi sikoyo récompense na ye na mafinga, yango bapesi ye 5 ans ya mafinga. Moto wana azwi 5 ans ya mafinga. Yo kasi ndaka ke wana so bino bosala. Oyo nyonso outi oloba mpona Fally, tobenga mpe mafinga. Quel injure je Tout ce que tu as dit, atiaka suki, soki ndenge nini, c'est la vérité. Boss na biso, boss na biso. Obenga vérité. Boss na biso. Mini Abraham mpe place azali. Patron abenga yango bapembe. Aya koloba mpe vérité. Oyo ye vérité komi mafinga. Tuna ngani. Oyebi kofinga yango bani? Gino Caporetti. Zela nanu te. Gino Caporetti. Pardon Vincent. Gino Caporetti akenda poto na nzela ya kata kata kata. Courage mon frère. Aza na Paris na pesi ye mbote. On comprend? Moi courageux. Abundi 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 kata kata ya ya keya kota. Ya ya ozokisa okisi ba Fuji, ba Gino, ba bato wana tout série na wana bazalaki wana. Okisi na ba veno mosusu wana. Pas 5 poto yango okisi bango soni. Ya mafinga. Ah, papa oyebi pasi ozwa visa na Schengen. Mais kasi ye nde azalaki na pasi parce que na ba tanto abeta na orchestre wana ayebanaki te, azalaki na kilo te, aopese te. Moto azwi 5 ans. Soki abandaki katikati ya doki ya poto ya 10 ans. Eya na musicien moko boye. Bayo bengo jaloux. Eya na musicien moko boye. Eya na musicien moko boye na koti makambo na bango te. Aza na orchestre moko basala test, batinda ye na poto sans que ayemba na kati ya album. Lelo aza na poto na ndenge na ye asouffrir mpe. Baza mibale, moko azalaki na ba est. Eboalo te na lobeso. Voilà. Yebisa nga. Bango mpe nde baza na bato nyama bakota, soki mpe bazali na tas d'esprit te. Banga kokota mpe kote mwa mafinga mpo bapesa bango mpe visa, mais bakie poto na mafinga te mpo bazali na crédibilité place babeta ba basoda. Mais noko place abeta na tanto abeta bapoto tu bame na orchestre babima ye bapoto ti. Tozongisa ba video ba émission akumisa leader na poto amema ye. Lelo atikaka mpo ofinga JBT, hein? Mignon bon mafinga JBT. Mais nayebisi yo ofingi te. Mais lelo oyo est-ce que papa chéri peut amener quelqu'un qui insulte petit frère na ye moko boye en récompense amemi ye po azofinga trop? Donc wana nakoma ofinga nga na mwana mpasi mignon bon maofinga motu te, abetaka nde bapembe nde kaka neti yo nde ozoloba ye mpe kaka na selo ye. Comme eza bapembe te mpe nakolima te o. Comme eza bapembe, nga nabimisa nao liste na nga sikoyo mpo nalakisa oke bapembe mosusu Vincent. Yayaka na bapembe. Merci. Eza bapembe. Comme ye olobi ye aza na azwi visa na ye ya bapembe. Pas de problème. Ya bapembe te, azwi visa mpo musicien. Ah, kuna oyembani. Aza pire petit. Kuna otema na micro à côté. Po depuis awa non. Ayemba nzembo na ye oyo banzembo nde to bimisa bimisa. Ayemba kuna. Bakopesa kuna espace. Nde na yebi orchestre wana. Eh! Masolo ya quartier latin, ça sera très intéressant pour la biso. Mais s'il vous plaît Vincent, nayebi ke tozonga na biso quartier latin, mais omoni ezosalanga mwa mpasi natanga mwa liste ya bato ya mafinga oyo baza récompensé te. Na respect na yo, émission eza ya yo, je m'excuse, moi vite fait kaka. C'est d'un play alakisi biso mambo akoma eh. Manike de John. Ah. Tala buzoba ya bato. Ye mpena na invité. Ngambo na oloba. Longola komona émission, pardon. Te. Tosala biso émission na biso. Mama ya ba prince. Te bimisa Manike na. Manike naza na makambo te. Mama ya ba prince. Ayaki na émission moko place asala ba analyse. Eh merci, nga komba omema nga te, ba omema ka mwana. Yoka livance ya Dringa Bombe. Oye nango na plateau. Mwana pe ndenge aza wana azotambola pe na ndenge azotambola, omona mokili ezokende. Mokusa nzembo Ferre ekoti ye kuna. Nzoka yebi te kote kuna balingaka double discours te. Bayemba déjà nini yango wana bayemba. Nzoka baotala ye na misu ya kokombeli. Ye azoyeba te baotala ye na misu ya kokombeli. Ye azozela kote o visa kia na mwana na mama bakatani vite fait. Yo oza na information alaki mama na mwana baokee te. 2 ans toza na sœur moko kaka 2 ans, azalaka mwa noko, azalaka mwa mwasi. Déjà nde eza na ye ba orchestre to Congo atambola déjà. Akata bilamba mpona frère na biso héritier na pesi ye mbote Goga. Bamema ye poto, batambwisi ye mpena poto ya entrée, okoti okoti obaluki ti obimi alobi te, bamemaka faux poto. Siko kombe kombe ndenge aza wana alingaka bata double discours te. Atali oyo tokomeme mpe oyoka kuna balukeli biso ngai naza makila nini oyo. Zela nanu yo mpo bamemo poto, il faut changer. Wana nani? Tantine tonton, tozala tantine tonton moko awa na mboka na biso, faut changer discours. Yo kofinga esu te. Wana nde nayebi ye te. Komela kisi njora, tokotanga bakombo na bango. Ye ndenge aza na base. Yo oza information ke njora bapesi visa te. En plus akangami na nani? Akangami na mwana moko aza lokola ipekapeka ndoki, azalaka na Karine Mokonzi, bafinga oye jola kombe kombaka mayele. Ye so ofingi ye avant na nini, ye soki oye pembeni nde obanda bango bazala na yebi te so bana 48 48 okozwa. Tala, oki osala dio na motu afinga motu ntango bazalaka, oyeke jeune sere wana napesi mbote mpe azalaka Paris, balongona na RTG ya likolo aofingaka. Siko jeune wana akangami na kisi njora, tala libabe place euti. En plus yo nanu okende kosoutenir Roga Roga, balingi kuna balinga makambo wana te, kuna balinga so oza biso biso deuxième troisième personne. Ye mpe nafona koma kombo na ye. Carole, ah, c'est play, je te sali. Ok, Carole Light esili na zandu. Je te dis, Vincent, bilamba satin ezomona esu na zandu te mpo bazotonga yango trop. Petro aza makasi na kosombaka bilamba satin. Atamboli na baorchestre tout, afinga bato tout mpona bato. Lelo ase retrouver ah, kuna balingaka double discours te. Ozalaka na danseuse, okenda mpe kuna ofinga mpe koto, ba image eze koma ozonga mikolo na internet. Soki Jacquel, soki Jacqueline, soki show. Donc ye mingi azalaka na katani. Le reste oyo ah Joe moko azalaka musicien boye. Azalaka musicien. Mais ye bayebisi ye bon ye nde toyoka baolinga bameme kaka mpo masane oyo atika bana awa, bana bango mobima na ndenge ya kimokolo, aza na poto masana abebisaka kaka badiscours double, ye mpe baobangele double discours. Mais naomona neti bakomeme, mais normalement bato oyo tout oyo bakomema Vincent, il faut comprendre aujourd'hui que bato wana yo na information na yo oza nango, oyebi ke oyebi Manike Prince, Jael Show, voilà. Sinjora, voilà. Bango baoke poto te. Wana information oza nango, yo oyebi déjà bato baokende alors. Oh. Bato baokende sikoyo. Oza makasi na information. Sikoyo na biso bato baokende. Mbuta Likasu, to comprendre déjà que okende poto mpona mafinga. Te, Mbuta Likasu atikala ofinga mutu na TV. Valdi s'il vous plaît. Nga oloba te, Vincent. Nga te, mais na pe na droit répliquer sur la oloba makambo. Yo lobi atikala te. Te, Mbuta Likasu. Mais ça na ba propos oyo ablessaka ba leader. Bon, ba peut-être avoir tenu ba propos moko ko tenu ba propos peut-être so blessé mais ko ba Merci. Merci. Récompense ya Mbuta Likasu na mafinga tu asali azwi visa. Récompense ya Valdi Tambwe ah ya Bela Kolokoto ona orchestre wana azwi visa. Po Kolokoto wana eza na makila, il faut akende kuna basala ye ba makambo ebele ebele ebele. En plus moto abona ndimi te ka ozonga. Tala ndenge omemi bata mafinga na poto. Vadi afingaka te, Vadi c'est un intellectuel, un journaliste atangela na ifasi. Asala ba analyse. Merci. Bato basala ba analyse ya mabe pona côté kuna. Merci. Lelo bato tuna bana poto Vincent ba comprendre que bato ba okende poto. Mususu aza nzoto mike baza pe muta choko. Aza soki bon Marlène na basuki ya milai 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 milai. Nayebi te bato ba choko. Moi choko sozo chongo trop. Eliaka poso. Omoni ke lelo yo c'est trop peu trop. Nga na pesa information Aidor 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 hein? Amuta pembe ya kobotama. Mama na bona tata na bango ba pembe. Atia choko te nga azaka na information ya biso. Ba pembe ya biso ka tia choko longola wana. Te M sobe ya moi po moi ba ah soko moi rouge moi pe ya moi. Bon, toye susu eh wese garçon moko babenga ye wese. Ye ndenge aza wana C4 ameli déjà awa soki ake kuna patapouf. En plus kuna na ndenge na ye nde nayebeli ye merci po bafuti ye na mafinga afingi ba leader tout ya Congo. Po international bango bayebi bango bakoli na international na bango, mais biso toyebi ba international biso bana série Mobutu, bango bana série ya leader wana nani susu misusu wana nakotanga mpe bakoma te, mais baza soki 12 journalistes oyo bazwi ba récompense ya mafinga. Sikoyo lelo oyo bato ba comprendre que bato wana bomemi bazalaki ba combattant, ba combattante ya kofinga ya koboyaka bato ntongo midi foko na ba réseau po lelo bazwa ba récompense. Et pensez-vous que bino boza exempté na ba makambo nyonso oloba? Eloko mona Zana aidé yo. Mais na pose question moko. Ouais. Oyebi Nyamakor. Ouais, Je me Nyamakor. permets de citer son nom. Tu connais Nyamakor? Nakoma Nyamakor. Musani na sala pa bino. Nyamakor, c'est un porte-parole. Mosala nini asala mpa na C'est un bino? porte-parole. Mon frère, ezala vrai. Yango nalobaki. Tu te dis oza à l'aise ya koattaquer bato, obengi bato na Natangeli bakombo ba porte-parole ya na biso. bainsulte na TV. Natangeli ba porte-parole na biso. Nyamakor asala mosala nini na TV? Landry Rambo, Landry japonais, Nyamakor. Baza ba porte-parole. Mosala nini basala na TV à part kofinga bato? Tobimisi ba visa ya bato yango bafingaka. Na bokota ba dossier mosusu. Te, tokota mpe tobimisi ba visa ya bato. Baza bonne relation na bato mosusu peut-être na bato wana. Soki ozongi mpena bien, est ce que oyebi ke Nyamakor baagressa ye na aéroport? Soki tofingaka Vincent, je m'excuse, nde baagressekokotela Nyamakor te, même pour ton respect okotela te. Nalobi te, nakokotela Nyamakor te, c'est un frère, totravaille esika moko. Pour ton respect même kokotela. Normalement ayaka korépliquer par rapport ya babombo oyo bato. Tala, 12 journalistes contre 3 porte-parole. Bango mpe baya koréplikaka, tolobi tokendaka bongasi, bango so otuni bango baya koréplikaka. Ntango bobandaka analyse na ndako oyo bauti kofilme, ezalaka na Mont Fleury te, ezalaka kota ya Lubwaku. Ntango bobandaka analyse, ezalaka mpo biso tobandaki kofinga, non? Analyse ebanda, Nyamakor aza nano na Quartier la tête, bafingaka déjà. Siko bana ya papa mpe papa akobota 10 bana, 8 bakozala bamito eza normal, 3 moko bakozala mpe basone. Question, bomeki papa bango bakenda te dans l'amiable, dans un bon français. Non, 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 bango bayaka na yo, keba yo, ezangaka te, baza partout. Soki okei na bafamille ebele, bafamille baza na babana wana. Omwa moto mosusu ayaka alobi pembe ya bien, mais mosusu ayaka alobi pembe mbeli. C'est comme ça. Mais moi je dis 12 journalistes contre 3 porte-parole oyo lelo bazwi la récompense. Est ce que tu sais que lelo bana bato bomemi bango na bapoto? Koffi Olomide amema bana bato na bapoto, amema 3 personnes na poto, apesa bango, tomona yango, oboya yango te, apesi bango mbongo ya séjour, en plus en euro, 1500, 1500, 1500 euros. Eza te bapesi yo mpo bamouvement mosusu eza bapesi yo kamera eloko oyo pesa te. Tuna bato wana mosusu bato na bana poto, tuna ndeko na biso, confrère na yo asalaka Bakali, fils du roi, tuna ye, azwa 1500 euros. Bakali aza réputé nini na poto? Yango na oloba te, nga loba Koffi ntango amemaka bato, amemaka nao bamusicien te. Musicien na kati wana ezalaka chef na biso Mibeto, banapesi ye mbote, le grand soliste du moment, abetaka propre, chanteur ezalaki ye. Le tout wana porte parole moko oyo lelo akoma rebelle na des journalistes. Yebisaka bajournaliste ntango bakendaki, ase bayese bon, mwana poto yango oyo ngai nalingaki kaka na memo na komiso a te. Ntango amemi 54 personnes, yaya s'assurer, nayokaki journaliste na bango atunaki, mais réponse epesameli te. S'assurer kolia na bango, s'assurer séjour na bango, bakolala wapi? Tala ndenge ozokomisa bandako ya poto. Oyo oyebi, Vincent, bokendaka poto, eyaka nango mwa eloko mwa bakati noko bato avanda na mwa eloko ne boye. Oyo olala na salon, mbula okolongwa, toyebi te. Mais bamemaki yo poto, maturité, bagage nini ozokende nango na poto? Parce que kuna ezalaka mambo ya bacourrier, ezalaka mambo ya barendez-vous. Bato ozomema bayebi mambo ya barendez-vous te. Tala ndenge ozotondisa délinquance na kati ya poto. Parce que Koffi Olomide amema bato na poto, apesa bango frais de mission. Biso mpe comme bokomi na mambo na TV, ntango bokoma mpe poto, toza besoin ya 54 par bachanteur, bopesa bango frais de mission ya place ya kolala na oyo ya kolia. Eza te na bandako bato na bachateau rouge, omonaka bato wa wa wa, délinquance ezongi na poto, risque. Koffi Olomide amemaka à 3 personnes, 4 personnes. J'espère qu'à l'époque il y a un frère chanteur azalaka wana mpe, bapesa bango ba 1500 na miso ya bato. Bapasseport na bango tolakisaka yango te, po tokoki mpe tolakisa bato, po ndeko na nga bajournaliste mibale bakendaki wana, trois personnes bazalaki wana, plus de quatre, parce que Mibeto bapesaki première fois naki epoto. Bakoki mpe Koffi Olomide ya bapasseport ya bajournaliste na omema yango, nasala yango te. Bakisa likolo nango bolamu epolaka te. Lakisi bino kaka ndenge azopesa bango frais de mission, mbongo ya séjour. Parce que ntango opesi bato bavisa, oui, c'est bon, okosomba mpe babillet, oui, mais séjour ya bana bato, bakolia nini? Mpo bakozonga, babi bakokima te, donc bakozala na yo. Charge ezalaka kaka na visa na billet te. Parce que yo oyoka déjà leader wana akenda na bato, abandonné bango na poto, po oyo ezala cas particulier. Et puis question mosusu bato bakotuna yo. Esui yo wapi? Omoni nde napusani. Répondre no ke réponse na nga. Nazo répondre. Bandeko bakotuna yo. Eh. Ndenge oye mpe boye olati kitoko. Tobeta masolo ya 54 visa wana. Voilà. Ozolakisa bato bakotuna na nyonso wana. Esui nga wapi? Esui nga mpo Kabuya ti lelo aza na mokanda te, azaka faser. Akimaka. Ah! Eh. Bon, leki na ye cousin. Akima. Cousin ki yaya orchestre bozokende ba cousin bakima. Ah. Boni boni bino boza ba cousin te, boni tala. Cousin kima. Yang 6 aza wapi? Aza disque. Tala, kuna babimisaka ba musicien te. En plus eloko moko fo oyeba yango. Okotya no 45 65 visa. Kuna ba artiste vrai baza te. Ye azalaka na quartier latin. Ba fleur makasi. Po akoma lelo ye. Mais kuna nanu tomoni ata motu moko ye azofula te oyo toke akozala mpe ata relève ya ye te, mais relève mpe ya makambo mosusu aza te, parce que liboko ya maboko mosusu ya keba mabele ya okoma fertile okoma mabele maboko ebotisaka te, okozwa bapesi mbuma bwaki na mabele apete batie fini oyo kaka bu libanga. Mais siko Koffi Olomide après ye abimisa bato azobimisa. Donc vous voyez que place bozokende toke susu Izeboya akenda Gambela na internet. Déjà le nom eyebisi biso nyonso. Gambela na internet, c'est-à-dire ezali bongo boutique oyo bandeko ndeko na biso aza awa na Kinshasa a rendre disponible mpona bino bandeko boza na poto. Mingi mingi toyebi nde ezalaka oza na posa ya kosala provision mpona ndeko na yo, mpona famille na yo, mpona ndeko moko otalaki na télévision omoni azopase ba mois difficile ngo apporter assistance, mpona orphelinat moko, mpona homme de vieillard moko oza na besoin bakende kotikela bango biloko ya kolia. Gambela na internet eye mpona yango. Donc bobenga bango, bobenga na place nyonso oza na besoin biloko ekoma, obengi bango bokosola dans le bon, c'est-à-dire bakoassurelo nanu biloko osombi et puis baassurelo biloko elongwa place oyo ekosombama ti ekende. Donc olingi osala don na orphelinat, olingi osala don na homme de vieillard ya biloko ya kolia, baloso, basemoule, bahuile, tout ce que vous voulez, bamiliki, en tout cas obengi bango kaka na numéro napesi. Eza likambo ya sérieux. Soki Vincent alobi, c'est que rassurez-vous que makambo eza pena correct. Je pense à les jours qui viennent tokotiela bino mpe spot na bango oyo banoleka tout moment. Donc bomesana na gambela na internet, osombi biloko na yo, oza na poto, otindika mbongo na yo e biloko na yo ekóma pa ya mama leki, biloko na yo ekende pa tata mwasi, ekende pa ya mama, pa papa na biso to pa mama na biso, tokende na orphelinat, tokende na homme de vieillard moko. Obengi kaka gambela na internet, boyamba mwana mwasi moko na telefone, akoexplike bino ndenge na kosala pour que biloko ekóma. Souci ezali, bobengi Vincent mpona badetail mosusu par rapport ya likambo yango. Tobengi gambela na internet. Anofanda na salongo na nsima mwasi mwa na ngai alemba na salongo petite sœur nanga elemba sango napesi ye mbote, asouffrir afandaka na nsima ya momi Izeboya. Tokutanaka ne place moko, toyaka komela na balemba wana kota station salongo. Asouffrir ntango ake poto wapi nasala bavocal ya succès na orchestre wana. Fo tokomprenaka makambo, keba kopesa ya mabe ebimisaka te. Moko deja tomoni akomi rebelle, korobo soki korobo bapresente yoka oyo te nga na misien, okomi misien okola betela Serge Belo ebandi deja awa. Botalaka deja pitopale place ezokende. Leader aoloba ye mpe alobi yo nga nabeta oyo boyebi nga te ilifwendede nabetaka nani oyo leader abi yo zonga na kuna, tala nde baosopa bato. Voilà, merci beaucoup. Omoni basi pembe Merci beaucoup. Tala nde leader azongisaki. Tobeta masolo ya leader azongisi yo Tobeta masolo ya quartier place na omemo na viso fele oyo nga nabetaki fondeke Serge Beno fala zolo visa te leader mama oyoka kosopa oh yo longwa na kuna na ndenge ya 12 po kuna ya 48 yango omoni na oyo 54 visa oyo barebele bobima te, po soki rebele abimi na omona ndenge baverité mosusu ekobima na se. Boni album ya Quartier Latin ya orchestre bokomi na niveau nini? Kala mingi te boyoka bayani gindo babi ntango naa na boulangerie na bapate ndezo ya bonheur 500 ya lipamboli quadra ndezo ya bonheur 500 ya lipamboli dobo. Tu m'as laissé super, stupéfait. Bolingo ekomi abu. Mama e, mama Rifa na Londres, Sandra Karazadi na biso. Deso ya ba 12. 500 ya lipamboli quadra ndezon ya ba 12 na loyenge boye 500 ya lipamboli Vincent Toulouse. Tu m'as laissé stupéfait, bolingo ekomi ombu Ma Marie fan à Londres, Sandra Kazadi, le défenseur à Latino. Baple Ali. En tout cas, donc kala mingi te tozozwa bozo préparer, boza dans na studio, bozo préparer album à Quartier Latin. Koffi Olomide travaille comme un professionnel. Ntango bino bofinga bondimeke mwinde ya mwinde mwinda mwinda kanga mafinga mwinde mwinda ekangi mafinga mwinda moto esali ke vise ebima na mwinda poso mwinda ebima ete yanga. Tobeta masolo ya Quartier Latin, moi teke kotana totiki deja. Nakumisaka mwinda na biso po mwinda ekota partout, Vincent. Voilà, Yannick Bimbe, bato baretenir nini na passage no lelo par rapport ya concert boza nango lobi et puis événement oyo Koffi Olomide moko annoncaki de manière officielle ya le 25 na Suisse? Ouais, bato ba retenir que nalandaki toka na pasteur, aka pasteur oyo azalaka musicien, osalaki na émission. Ah, Denis Lessi, prophète Denis Lessi. Napesi nanu ya Willy Pensien mbote, Papi Olito mbote, la maman de quatre enfants. Ça se voit pas dit Sandou aba jetem na Belgique wana, napesi ye mbote. Napesi batutu balingaka nga, batutu Mignon Mopini, napesi ye mbote. Ya Willy Musheni, grand frère, napesi ye mbote. Marguer, ah, ya Willy Musheni azwa bata bomba pusa pembeni, napesi yo mbote. Ya Willy Musheni, napesi ye mbote. Code mondial, ya Willy Pensien, champion Wadol, champion Wadol, velanga mombele timba kola pena yo yebi masolo nde ekendaka. Papi Olito, mon papa, ça se passe pas comme ça, donc ça se passe yo yebi na ndenge moko boye. Donc napesi ye mbote. Le pasteur, nayebi te soki oza pasteur, il faut yaka na komba Koffi Olomide na TV. Oti obimisa eloko moko soki hôpital, yaka okomi deya musicien mpona omoni bamatie 77 na bamatie 77 neti nga matie 77 elobi nde boye, nakoyemba ngo Matthieu 7, 7, elobi nde boye: cherchez qui trouvera, toquez, on vous ouvrira, demandez, tu auras. Akomaka ata banzembo oyo bamaloba Bible. Talaka Yannick Dino, yebi Matthieu 7, 7 elobi: cherchez, tu trouveras, toquez, on vous ouvrira, demandez, on vous donnera. Siko maloba oyo na banzembo azosomba wana akokota na Bible te, po Bible eza da nzembo moke. Nayebi te bosolaki na ye te, Vincent, namona ovandi calme, nayebi. Te, naoyoka yo. Nga sikoyo nalingaki ye ute pano mpo bosolaki na ye, aza na babiloko moko balobaki, yo oyebi bien. Neti nini nde alobaki ke Koffi badétrône Kigidi, par exemple? Est-ce que bike bato bayebaka ke Koffi Olomide aza sage, aza ntelo, aza mayele makasi? En plus, le seul leader azwaka temps ya distraction na ye na Scrabble, na lecture. Lecture mpe ya pamba pamba te, lecture na ba bisika tozwaka bagros mots na dictionnaire. Musicien oyo atangaka dictionnaire na Congo, oyo aza mayele makasi lokola Koffi Olomide, baza de te, aka ye moko. Sikoyo, est ce que le pasteur en question, prédication nzala oyo na kati ya église na ye, ntango mosusu to na di babola le temps ozwaka temps oyaka sur la toile pour parler de Koffi Olomide, kende na église na yo, zwa ata mbongo oyo ozosala baclip atina te wana, mise basere bakotaka ata bawenze ya na sere mosusu eza mosusu de bakota église sa 12 ans, atiaka mpe mabonzo ya tanso ya 1000 francs, ba 2000, ba 500. Namonaka pasteur alata biloko ya Chine ebele, mais qu'est-ce que tu es en train de bâtir na église na yo? Ozoya koluka oteya bato ya libanda, parce que na église na yo ozoteya bato convenablement, ou bien l'église oteya bato ka pete pete dans l'église bapete? Eza philosophie na ye. Bon, philosophie, est ce que pasteur Mukuna, bien pasteur Moïse Mbiye akoya bongo na bino, les enfants de Dieu pete? Ya vieux azala arche de Noé, donc aza différent. Soki oza arche de Noé, est ce que na arche de Noé kuna tomoni banguma bamelaki bato mpo ezala différent? Tomonaka banyama bakota mibale mibale ti. Kasi ayambaki mabe na ya banyama mabe na ya malamu. Na ya malamu moto amelaki moto aza te. Mote napesi yo question place wana mpona epi yoka moto ya malamu ya mayele. Nguma amelaki moto te, nguma adevoraki moto te na kati. Nguma kuta akomi très doux. Alors à la douceur oyo bato oyo bampate oyo Nzambe apesi yo bada na douceur. Bana bango ba vulgaire te, yo nokomisa bango vulgaire. Olakisa bango ke na vie faut mwana mwasi mwalata moitié ni baya ti na kati église. Et tu veux parler de Koffi Olomide? Tu as déjà passé sur la toile pour demander pardon parce que bafundaki yo otangaka komba Koffi te. Koffi Olomide mayele aza nango yo bakokomela mbo bekomela jamais. Donc actualité na ye po batala epa Vincent faut tanga komba Koffi Olomide. Ça pas de sens. Yo moni Koffi Olomide ayebisi bato moni lelo oyo pozwa visa fofinga Koffi mpo balingo kuna bongo mabango fele fo okretiaka mwa Koffi mpo baconsidere kote moko boye fo sentir yo otakinaka quadre. Est-ce que papa moko akobota mwana moko bakóma na baformat boye? Yango moi lelo Vincent soki babiso oyo bato bakoma kofinga bamisia quartier latin, Koffi Olomide aza humain, aza motu. Boni boni otala Yannick Dindo, malgré que tu parles bien de lui, tu passes à la télé, aux soldats. Mais otala garçon moi pas zaka lowa yo ayaki pe ka boye. Lelo koma neti aboma ngai. So batieli pe poison, Koffi apesi mokongo tya akotya. Siko ntango atala Yannick Dindo, atali Blana, atali boye, atali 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 ah. Bapecha oyo bango oyo bayaka kaka boye. Chance nini bopesa na génération oyo ezoya? Parce que bino bobebisa déjà mabe. Bodo eta basola Denis Lessi to changer ozongi. Te, nazo expliquer parce que Denis Lessi na expliquer Denis Lessi bien na expliquer. Nazongi siko côté pour na expliquer na Denis Lessi. Place akendaka po babwaki mabango feli, fa fingaka Koffi Olomide. Mais sachant que Koffi Olomide wana mokolo moko te akolemba kosala ba artiste JR33 lelo grand chanteur bato bayebi ye mpona Koffi Olomide. Olemba na ye te. Ata bokomisa motema mabe, bosala ba mabe moko boye, po ba mabe oyo banoko wana bosala eza po ve amonaka, ah, banoko oleki mpe na TV olobi yo orchestre nde ezalaka na il faut ezala na nga na bato papa international, omona orchestre eza international, il faut ezala na bato partout. Mais ya banoko oyo baza assise po leader afandaka na Kin normalement eza ndenge mabe te. Ba musiciens mosusu bazalaka poto babetaka musique ya Koffi Olomide, baza ba musiciens ya quartier la tete, basalaka ba ndako na bango, mais batimbeke ba ndako na bango so batia kombo ya avenue Lulu tozobeta, bato bakoya te, faut batiaka quartier la tete, c'est normal, topekisa mpe bango non Vincent. Donc Koffi Olomide ndenge aza wana soki azalaka papa moko motema mabe, mais lelo bato mosusu babima te. Voilà, Yannick Dindo, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je pense qu'on a dit l'essentiel. Limbisa ngai, message à Souke Zani, pour la bande batali biso par rapport à concert besoin dans lobby et puis signe na biso mwinda tozo continuer au Ouais, message ezaka que le 21 lobby l'autre vendredi, donc lobby na bengisi batu tout samedi na hôtel Congo Pullman. Boya belé vraiment. Boya koyoka depuis si lelo. Koffi Olomide boyoka souffle Koffi Olomide azalaka nango na podium. Vous ezikaka te, inzikamable. Le seul leader oyo vous ezikaka te, akobeta 30 concerts à la file na âge na ye. Aza kaka. Donc nabengi bato tout lobi boya. En plus ba mélomane to balingaka bonne musique. Oyo balingaka musique ya kitoko, mwinda déjà eza na ba plateforme tout. Ndenge ye moko boss ya mboka asalaka makambo na ye, ba nzembo mosusu ekolanda bino, eza na ba nzembo ya bien na kati wana pena, il faut bozwa temps boyoka Koffi Olomide de quoi il est capable tina âge oyo azopesa kaka ba bonne rumba, ba bonne mélodie et ba tube. Eza ba nzembo te ke bimi lelo moni lobi tobosani yango ekoti na sachet, lobi tokomogangela susu ba nzembo mosusu. Non, biso ya ba nzembo so tobeti omona pena ke moto na nabotamaki mokolo nakutanaki na yo. Oyi mélodie wana ya da orchestre mo basalela yango, mais baoganga kaka ke biso ba champion. Opesi ba mbote na ngai. Donc quant à moi, Vincent Toulouse, quant à moi, merci vraiment na yo, na ndenge ozwaka temps oyamba ngai. Merci Nzambe apambola, azongisa les sensibles vraiment. Très bien. Namona surtout cette même mission pene oyo ekotaka bato na mitema. Donc Nzambe apambola abakisi yo lesanti peta oyo babi ofela mokolo alaka te, ozo aide mwana oyo papa Dido oyo atika, mwana oyo mama Yvonne atika. Donc quant à moi, napesi la maman de quatre enfants na Belgique, ouais. Babi Sanduka, ba je t'aime, je te salue, on est ensemble, la famille plus sacrée. Et sans oublier Ya Willy Pensienne, ve na nga moko azalaka na Paris wana, wana père na ngai, masa papa leki na nga Kiki Dindo, que je le salue, mon papa leki Kiki, je salue. Et je salue ve na ngai ve na nga Mystique Mawaka, napesi mbote, napesi mama Refa na Londres, mama Refa na Londres, mama ya bana ebele, napesi ye mbote. Sandra Kazadi, le défenseur de Latino, napesi ye mbote. Sandra Kazadicien, napesi ye mbote. Et sans oublier napesi bamasa na nga tout, Joseph Maluka Maluka, papa Bisomba Somba awa na Kin, moto azwaka ntango kabela ya nini ndenge mwa ba 500, mwa ba 100, masa Nzambe apambola yo. Et sans oublier lisusu nakobosana te Patrick Ekakia, napesi Rigen Mwanza le docteur, napesi ye mbote. Bana Lemba, papa na nga Modogo Botekol, mon papa Modogo Botekol, l'ami de mon boss, mon papa Koffi Olomide, Modogo Botekol, napesi yo mbote. Napesi bana Lemba tout oyo baza libanda, baza na Kin. Numéro na nga ezalaka plus 243 81 58 86 459. Donc le plus 243 81 58 86 459. Donc so obengi nga, vraiment ozwa Yannick Dindo, tosola oyo tu tokosola. Merci na yo Vincent, Nzambe apambola zongisa essence. Mais sans oublier, je salue mes enfants Gaël Dindo, Jessie Dindo, Andrea Dindo, papa vous t'aime beaucoup. Mwana nga azoprésente kala mingi te année oyo, Gaël Dindo. Donc naosengaka na Nzambe abeta tiko tak po biso oyo eyebi kaka Nzambe atikaka biso te. Napesi mpe famille mobimba, toute ma famille, Lola Dindo, Diane Dindo, Djangi Dindo, Tete Dindo, Nancy Dindo, Noëlla Dindo, Fabrice Dindo, Divine Dindo. La famille est toujours sacrée, restera toujours la famille, on est ensemble. Voilà, merci beaucoup Yannick Dindo, merci na équipe technique na biso. Tozalaki tellement heureux ya koyebaki bozalaki ebele mpona kotala émission na biso ya traité tosali na Yannick Dindo. Donc retenez la date du 21 demain, Pullman avec Koffi Olomide, et continuez à consommer Mwinda des singles, dernier single Koffi Olomide azobimisela biso. Merci na Daryl, Gilles Vazolandonga, Château Colo pour la prise de vue. Topesi Parose Sao, cameraman na série na Dubaï Mbote. Wana moni Gigal mon ami, là soza pe Mbote belé kuna. Fiston Kamanda pas na Dubaï mikolo, donc Mbote kuna. Eza nga kuna pour bien ça la bien. Mais sinon merci beaucoup na équipe technique mobimba. Oui, on est là, bango wana totangi. Donc tomonani prochainement. Merci, bye. Mpona bandeko nyonso bokozwa libaku ya kitoko ya kokutana na elema oyo ndeko na bino Vincent naye kosala bino. Bonne nouvelle eza nini? Eza masolo ya vie. Awa bozomona naza na makadam, makadam oyo yango nde ememaka bato, ememaka biso ti na Maluku centre. Ememaka biso na Maluku centre, c'est-à-dire bifurcation ya boulevard Lumumba, oyo nzela mosusu eke Mbaka na ti ba nzela Bandundu, oyo nde ememaka biso ti na Maluku centre. Lisolo eza nini? Lisolo ezali espace oyo bomoni eza na nsima na nga oyo ezali bongo concession, bazokata mapangu 20 sur 20. Oyo ezali opportunité kitoko mpona bino. Pourquoi? Parce que mapangu mingi toya kosombaka awa na ba côté ya Maluku awa ezalaka mingi fo okota na mutuka, okoti na kati, okoti na kati. Mais oyo eza opportunité ya kitoko, eza ke nde bozomona mituka ezoleka awa. Donc concession na biso ebandi kaka na makadam oyo tokokatisa na Dari mpo tomona yango bien. C'est-à-dire concession na biso ebandi na makadam oyo. Donc nde toza awa, ebandi awa, tokita yango ti na se kuna. Me kokita yango ti na se kuna ya sango kitoko nango eza ke toza mpe kaka na makadam. Donc toza, eza arc, donc arc nyonso wana epesi etali makadam, ekiti sikoyo ti na se boye. 20 sur 20, 4500 $ américains, 4500 $ américains, ozwi lopango na yo 20 sur 20. Bandeko mingi bakoma koloba ngai na kosomba lopango na Maluku, na kokende ovanda na Maluku te. Botala erreur bosalaka lelo. Investissement eleki mabele eza te partout dans le monde. Moto akoteka, akosomba lopango na ye 4500 $ awa, une heure du temps ou 2 heures du temps après, so alobi ateka yango, akoteka yango su 4500 te, alors que mbongo oyo ebomi na banque, soki ovandisa ozalaki 4500, soki eza compte courant, après une année okokuta yango ekomi peut-être 1000 $. Soki eza compte épargne, peut-être babakiseli yo 10 $. Mais awa kaka une heure ou 2 heures de temps mpo osombi, mbala moko bénéfice ekomi ya yo, parce que eza mpe na cadre investissement. Donc mpona bandeko baza na mposa kotonga bandako na bango ya barêve na bango, parce que lelo Kinshasa ezofongwama, pourquoi pas kotonga ndako ya rêve na yo ndenge olingaka lopango no ezala? Pourquoi pas kobomba mbongo na yo na mabele, parce que oyebi lobi nini ekozala te? Et surtout que awa eza espace moko eza déjà développé. Bandeko mingi baza na bandako awa, basi batonga, courant, mai, makambo tout eza kitoko makasi. Donc awa tozali mpona bacontact nyonso. Bureau na biso ezali bongo na commune ya Lingwala, na avenue Kalembelembe numéro 256. Botuni kaka Flat Hotel Tenasia. Donc eza non loin ya commune, ya maison communale ya Lingwala. Donc boye wana, bokuta bandeko bazala mpona kopesa bino baexplication lisusu bolingi, to bobengi biso na nzela ya telefone na banimero oyo bomoni totieli bino na se. Visite ezali bongo chaque dimanche na charge na biso. Bis ezali wana mpona koya kofaire visite bino esika na bino. Ndeko, welela, parce que awa toza kaka na 229 parcelle ya pamba. Donc 229 parcelle ya pamba nde eza awa na kati ya concession oyo. Eza opportunité mpona yo, parce que oza tout près ya macadam. Donc macadam ozomona oyo, soki ocontinue tout droit, oketi na Malukuville. Donc toza Malukuville, eza mwa mosika na esika biso tozali. Welela ndeko, esika ozali na Poto, partout, même na Kinshasa awa, yaka kosomba mabele na yo, tonga ndako na yo ya rêve, to ya kobomba mbongo na yo na nzela mabele, mpo lobi yo kaka nde kobénéficie. Donc pour plus de contact, nalobi bobenga biso to boya na bureau na biso, bokosepela. Merci. Un élément très important nalingaki nabakisela bino ezali ke bamapangu nyonso eza awa eza déjà eza baparcelle cadastrée, c'est-à-dire osombi lupangu na yo, mbala moko na kati ya contrat bazosalela yo, oza da na numero na yo ya cadastre oyo okende déjà kolandela makambo na yo. Donc eza te kosombi lupangu, obandi suki koluka oyo bandenge nini kolandela, non. Donc baparcelle tout eza, tous les 229 parcelles eza na banimero nango déjà. Donc venez acheter vos parcelles pour construire vos maisons de rêve ou pour investir pour que plus tard ebotela yo babénéfice ya malamu. Nous sommes ici, La Voix du Peuple. Cadeau toyeli bino yango oyo mpona année 2023. Merci. La microchirurgie effective au centre hospitalier Initiative Plus. Le professeur Oumar Diallo, neurochirurgien à l'hôpital du Mali, en République démocratique du Congo, dans le cadre de la coopération Sud-Sud avec le centre hospitalier Initiative Plus. Cela dans le cadre de la coopération Sud-Sud entre mon hôpital, mon service et le service et mes collègues de la RDC. Le plateau technique du CHIP, très apprécié par Oumar Diallo, neurochirurgien de l'hôpital du Mali. Le plateau technique est merveilleux. Je pense qu'on peut tout faire avec le plateau technique que vous avez ici. C'est justement dans ce cadre-là que nous avons entrepris et commencé la microchirurgie pour les anévrismes intracrâniens, mais également pour les tumeurs de la base du crâne. Président de la Société neurochirurgie du Mali, Oumar Diallo est satisfait de la neurochirurgie de proximité que tient à instaurer Jeff Ntalaja, médecin directeur du CHIP. L'autre action de la mission, c'est d'avoir une neurochirurgie de proximité, l'accès aux soins pour tout le monde. Je pense que c'est dans ce cadre que Dr Jeff Ntalaja et puis professeur Sambi sont en train de travailler. C'est pour offrir les meilleures qualités de soins aux patients et à à des prix hospitaliers. La vision de Marie-Olive Lembe-Kabila, promotrice du CHIP, n'a pas laissé indifférent Oumar Diallo, qui n'a pas tari d'éloges à l'endroit de l'épouse de Joseph Kabila Kabange, qui ne ménage aucun effort pour accompagner l'équipe neurochirurgicale du CHIP. Je pense que je suis très ému parce qu'en voyant le plateau technique qui a été mis en place, cela dénote d'une vision. Je crois sa vision d'apporter son aide à la population, c'est ce que je comprends finalement, parce que ces interventions sont assez lourdes et spécifiques, mais pouvant être faites sur place avec l'équipe congolaise. C'est un appel pour l'encourager, la féliciter déjà, mais l'encourager dans ce sens à continuer à appuyer les équipes de neurochirurgie. Les pathologies vasculaires, les tumeurs de la base du crâne sont comptées parmi les cas pris en charge par vidéochirurgie. You say you want me, like I want you too. You say you need me, girl, like I need you too. Pusana pembeni na ngai, let me give you some love. You say you want me, you say you need me, girl. You say you need me, come kiss me, girl. Looking at you make me feel good, I wish you know. Come closer, let me make it happen. Baby, you know I promise you, girl, we stick together. You gonna be my number one lover. This our love will last forever. Hey, take it you say you want me, like I want you to. You say you need me, girl, like I need you too. Pusana pembeni na ngai, let me give you some love. You say you want me, you say you need me, girl. You say you need me, come kiss me, girl. Nakisanga nzela motema na yo, nga nakota namona paradiso. Elenge ya supwa dongodongo bavembolisani, elenge ya supwa dongodongo batie na lolemo malgré c'est. So baby make me fly, yeah. I can't wait to see. I promise you girl we stick together. You gonna be my number one lover. This our love will last forever. Hey, take it you say you want me, like I want you to. You say you need me, girl, like I need you too. You say you want me, like I want you to. You say you need me, girl, like I need you too. Pusana pembeni na.